Kusama. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwa lya mwanda velela bika wa kalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba tosalela pe mokolo wana tobika. Tobengami bana mapamboli. Ndenge Nkolo Yesu ayaki kati na biso, ye atindeli biso Tata Molimo Santu. Oyo ezali esengo baoyo batosi mpe toza kolanda mpe kosalela ndenge mabondeli, banzembo, mateyi tozali kolanda elakisi ke tolandi nzela ya solo. Ntango babatize Nkolo Yesu na Jean Baptiste, Jean Baptiste alingaki kosalela yango te. Ye alobi, Nkolo, ngai aza na ya kokoka te, meme kutu kofongola singa ya sapato na yo. Ye alobi, kokisa mokano. Ye moko Nkolo Yesu aye koloba ete oyo tozosalela lelo ya mai, mikolo ekoya ekozala ya molimo. Tata Molimo Santu ayaki, Papa Simon Kimbangu ye azalaki baptise awa na Gombe Lutete na mai. Ayebaki na ye ke oyo ekoya ekozala ya molimo. Yango tosalelaka biso ya molimo. Batata balakisi biso nzela ya solo. Kamba tovandi mboka ya molimo. Bango nyonso bazali awa na mboka Nkamba. Ndenge ye moko Tata Molimo Santo alobaka na Papa Mfumalongo, Papa Diangenda Kuntima. Tokende kokufana na likolo ntango nyonso ekoki, zwa nzoto na nga, molimo na nga ezonga na Nkamba. Tomoni yango, biso toza na chance kino lelo oyo tosimbaka nzoto na ye. Moto nyonso oyo akufi, banzoto tiaka yango na mabele, tokundi yango. Mais depuis ye azonga na Nkamba, tosimbaka ye, tozalaka na ye. Ntango wana soki ekoki, toke kofukami, tosengi oyo nyonso tozalaka nango mposa. Yango tolobi ke tozali bana mapamboli. Mabele nyonso oyo epambwama mpo bango misato, Papa Kisolokele, Papa Dialongana, Papa Diangenda Kuntima bazali awa, ba mama mpe bazali, mama Moilo azali. Biso nde tokopesa respect mingi na mboka oyo. Eza liseki te, nzinga nzinga nyonso oyo epambwama. Toloba kutu mokili mobimba pamba te ye atalaka yango. Akufi na Lubumbashi, bongisi nzoto na ye minute batala lisu moko ya kokanga, moko ezali kotala. Elakisi nini? Oyo ya kokanga ezotala. Bato oyo bakufa baoyi oyo ezali kotala yango nde ezotala nde biso na mokili. Soki tolobi bana mapamboli, to néglige te, surtout na mboka oyo, mboka Nkamba. Bamama mikala, ntango bayaki, vide. Ndako moko ka ezalaki oyo bamindele batikaka na moko etikala wana, ezalaki basoda bagarde. Ndako ya liboso ekotaki awa ya papa Mfuma Mbanza na bambuta kote kuna, bamama mikal bankole nyonso epa boye. Balobi oyo bayebi misala kotonga, bango nde bakoyovanda na Nkamba, oyo bayebi misala ya maboko. Sikoyo biso nyonso tokende na camp. Yango wana bato nyonso babima na camp. Mais soki olalaka na Nkamba, attention, evandeli na yo, esaleli yo, caractère na yo, tala yango bien bien. Baange mpe bazali awa, bawei mpe bazali awa. Miso toza nango emonaka te makambo ezali awa, toyoka yango te, toyebi yango te. Sikawa ezali biso nde tokobongisa. Même ozalaka kuna na mboka kola, bapapa, mama Mwilu, bapapa bango misato, ye moko tata Molimo Santo azali awa, bizaleli ya kitoko mpo mokili mobimba banda komata na Yelusalemi. Tolobaka bien, bapapa bapekisa ke motu asali mbeba na ye, soki likambo nini, akende kokufela na mboka na ye, awa te. Yango tomibatelaka. Soki tozomibatela te, oyo koyela yo ya yo moko na Nzambe na yo, po tolobi baange bazali awa, bawei mpe bazali awa. Nkombo ya ndenge na ndenge ezalaka na Yerusalemi. Tomibatelaka, eza chance na biso. Koki kotonga bavile ya ndenge na ndenge, mboka nyonso olingi, tonga na yo, sala na yo, kasi oyo babengi Yerusalemi ezali sika Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santo bavandi. Tobengami bana mapamboli. Mopaya soki ya ye, lakisa ye evandele ya awa ya malamu, kolakisa ye banzela ya mabe te, po ete abima pamba te, mapamboli akende nango. Soki toza koloba boye, makambo mingi eza koya liboso oyo ezali ke totali yango na Zakari 8 23. Makambo elakisi ke mema ngai sika Nzambe azali. Yo olati vert blanc, moni bilamba balati sur, alobi: "Ah, oyo kimbangiste." Mema ngai sika Nzambe azali. Yango wana tomibatelaka. Le 12 ekomi pene, bato bakoya mingi mpo tozali kotonga Yelusalemi. Badate na biso toyebi yango: le 6 avril, le 8 juillet, le 12 octobre. Te toyaka, toutaka epai na epai mpo na koya kotonga Yelusalemi ya mbala oyo. Bato bakoya ebele. Oyo ezali ke ntango ekoki, motu nyonso azowelela azwa mpe ya ye mapamboli. Yango tolobi mboka oyo eza ndenge mosusu. Evandeli fo ezala bien, maloba mpe fo ezala malamu, ezala ya bien, po ete ntango tozongaka toyebi ke mapamboli na ke nango. Oyo asengaka ye nde moto azwaka. Nzela eza ya kofungwama, likolo eza ya kofungwama. Tata Nzambe aza kotala makambo nyonso eza koleka na mokili. Banani bamipesi, banani baza na volonté, mosala etambola ndenge nini. Yango tolobi lelo, tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Bika twakubika moko twatonda lusiku musu lwa Tata Nzambi munkumbwa se ye Mwana Tata mwanda velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata mwanda velela.